déjà bakonzi bango yo bakonzi bazali a bakonzi face penza moni face gagao donc awa match linge banda entraînement les gars qui wana izaki entraînement ya to ebite mais ye baki awa ozande avava botala ka face face za ko bebe kwa mbembe solo kuta botu na ngulu mona peka eme ah les ali place au bazaki na beba au batia qui tembe ah wana monique yebela baya bazali mboka mo bimba au bayaki na bayaki moto lo yenge oza ko kitara biso na lojo ba population boza na lojo bo bonga mapona kwa kiri biso boti ya matiti ya likolo ya pe ya jaune ya vert pona confiance biso toza na confiance ka na mondo kisuka pro rajouter ndangwana na lobi bino boye bela mokili bobonga mamala mutozana todo to confiance kana mbanzi eloko aulengeza ye wana j'ai trop chargé mon perso ye mukora castor na maboko solo kuta botala ye bomona to bomona te ye wana fongole bino elungina ebie po botala ye moko commanda axe plutôt ye si vous êtes moindre erreur à tout cas rumba et zamakasi toi un bébé tu sais qui t'a dit toi sirdi au biscuit à faraba noti à sirdi au balin du arénia ou quoi ouais son ana ah parce que kofi aye et pour yo kango pepe la trouba la maille bosse la kango ngabo kaka kenzer ah de kenzer va conduire zolo et zamusika toi la 14 heures tu sais mon a déjà bébé tu sais mon a plus l'ojo mobimba correct merci.